Cuisine Yaniki TV, maman des trois garçons, maman des trois jeux. Na kacha chaîne Cuisine Yaniki, solution à tout sur tout. Bonjour, bonsoir, ça dépend R et Koku Telabino partout, bozoami. Oye za cuisine Yaniki TV aye. Na mkola lelo na fongoli ba kamera na ngana memel bino emisyon a kito ko bande konangayi. Bala mama bokota, bocha ba care s'il vous plaît, ba j'aime, bo commenter vidéo, bo partager par ci, par là. Et ko sa la bien makasi bande konangayi. Avant ko bande emisyon na biso tope sa ka merci na sieni a kola la kola mka. Et habitude te zaka kangolou. Ba vrai ba abonné nanga, j'espère que vous allez bien. Moi aussi, je vais bien par la grâce de Dieu. Na bengi babakouke mamsie, babakouke, oh moko na bino. Bo s'abonner na chaîne à cuisine Yaniki TV. Et ko sala bien makasi po bo ratete. Oh pa ko zwa grâce ya kota la chaîne à cuisine Yaniki TV. La première fois, s'il vous plaît, papa, maman, ou s'abonner pour au rater, tout recevoir encore des missions qui toko toujours. A to finga kate, a to pesa kaka conseil. Et au cuisine, Yaniki TV, Zanango, a partagé kango ensemble avec vous. Bande konanga bokota, bokota, bala mama e bokota, baba kouka monde entier, bokota, bolanda lisola, mami sinabiso. Bokota, wana vraiment mama na biso si la bisal. Aigle, balobi mami si toujours likolo, mami sa so tambola kaka likolo, ko tambola na sete aigle, toujours likolo, balobi yenda kangi YouTube mobimba, yenda tche blocage na batwa théâtre nyonso, yende likolo. Bande kona ngai, j'espère que bon mon miniature wana très bien. Na miniature wana bozo mona deux personnes wana boyebi batwa théâtre na biso bien, boyebi batwa maboke na biso bien, bino moko boyebi mama Teresa, bomoni mama Teresa, mama Teresa moi sa tonda njoto, moi sa tonda mafuta, moi si ngebu ngebu, bomoni mama tete, bomoni mama Teresa na biso mwana muluba tanga, moi sa tonda bot. Te, babi botende loro nini. Mama na biso mwa sa kitoko. Trop belle mama Teresa. Mama Teresa na biso en tout cas to yambi. Yo pe sale sengo na ba vre na ba bonne na ngana ba bakouke. Komo na yo lisusu na chaîne à cuisine Yaniki TV za première fois. En tout cas, estali vraiment plaisir ya troto ya ma mama Teresa. Tomoni lisusu wana mnanga muna biso tomoni mama si la bisal wana egg. Toujours l'icolo. Balobi SBND makamu na kacha SBM sala ezo sala mabande kunanga. Balobi na kacha SB musala ezo sala makoleka maloba. Na kacha SB malobe zate bakanga na bango munoko me musala babi buloko. Boulot jete jour et nuit boulot na kacha SB. Mama si la bisan ne so bande kunanga. Azo travaille dur moi sa bataza fuma femme forte. Azo travaille tellement. J'étais pour babakou. Bazala toujours nesengo. Pour babakou, bazala solution. Pour babakou, bazala consoler.
po baba kouk, bazwa pe omo, omo ki le koki ko pe sa te apar kaka senyer. Eh, mama si la vreman, azo travaye dur bande konanga. Baba kouk, eh, baba kouk, to souteni mam sinabiso, to souteni ba mambre, ya SB, ba mama Teresa, to souteni ba mama papo mar, tonto mar, to souteni ba mama vi, ya telma ba zebele, to zo mou anakacha SB, mama si la bisan, azo kende ko bimisa ka ba toujours et nuit. Ake ko meme la biso li sou mama darling, na filme o boko mona darling palata, boko mona minata, boko mona batwe bele, mama si la bisal, azo meme la kabiso, bato to mona rasusu te, mama si la bisal, vraiment zamba pambolo moute, mama la mwa bwe babie za nil par ayer, za kaka na SB nde makambo. Ozo kende ko bimisa la biso, batu nto bosa na to mona sou ba jouaka, vraiment li sou te, me er tozo mona ba mona kacha SB, ezo sa la vraiment plaisir. To moni ke mam sinabiso, e on azana nga partaja kango toujours ensemble. Bwende za la ka mam si, eza ka ate soye mninga kufyo, nde konanga, linga nde kono er azana ba moi. Aye ba kazara ki lipa, mam sa pesa ki lipa, mam sa sombela ke mem sikre, bwende tozo linga. Pourquoi pas to loba? Kwizi yanika ko loba ne ema la mwa mam si, kwizi yanika ko bomba ne eta ko loba vérité. Bande konanga, boza la branche, boza la ligne, bozo recevoir film moko akitoko lisusu. Balobi na kacha SBR, musala vreme zo sala mama loba ko e kangami kuna ne boulo. Kuna vreme boulo a dire, boulo vreme jete zo sala mama kacha SB. Boko mona film na biso zo ya bande konanga, na MC bino bazo lamba deja. Etika lika mkie Ekita, ezali kolo a menton. Filme ana bazo la mangona ba mama na actrice, ba mama na acteur, ba lobi filme ana ekosone li su sujet. Non bo bo ceinture, bo sentir, biska bo zaso bo boya kondima. Lola na kolo na se endimi amene. Blocage vraiment, ki na mama na revelation a jete bande konanga. Filme o li su ezo ya eza jete. Bozo mona mami sinabiso nenga zo jwe na banda kwa kitoko. Mami sinabiso se isa il s'agit qu'on lia à zo tchambo wange batu ba lia ba mela ba sepe la. Il s'agit ba tourner na ba salle de fête ya kitoko a zo kota bisiko batu ba kota kate. A zo sala ba filme ne loko la kaka na libana mboka mena kacha kini bande konanga. Ya boeza wapi. Ya boeza la wapi bande konanga. Bo kota mami sinamiso a zo sala toujou musala na kitoko. Biso to zana toko loba toujou. Toko loba bola mwa mami sitoko bombate. So ki asali malamu toko soutenir yen na tous les domaines. Toko loba bravo avance toko priye. Pe to priya ka toujou. Pona mami sinabiso. Mama si la bisalu ume la baba kouke. Toujou likolo baba kouku. Oye baba kouku. Oye baba kouku. Oye. Toujours amour, toujours uni. To soutenir aigle, to soutenir mamis nabiso, to soutenir baba kouk yonsa, to zala uni, to zala namour, to prier. SB toujours likolo. Bande konanga eza vraiment bongo. Balobi nil par ailleurs retrouver ba film ozo zwana kata stila bisal. O vandi na oka boyo. Zan ba kando landi film SB ozwi pe. O vandi na oka boyo. O banda tongo seki to koti na kata ya SB o landi film stila bisal. Ko o seki ozwi vran consolation. Balobi kunande makambu. Mama stila bisal unzamba lola pambo la tondi so su na sagesse. A memo na ba dimension msuso mkile koki komi. Mante. Bande konanga, bino mo bo kota, bo tala, bo landa, bo jweza. Kwizi yaniki alobaka fe ki precision. Bande konanga, bo jweza. Kwizi yaniki alobaka. Soki sasha koloba malamu na koloba malamu wa mamisi. Soki ya mabe to koloba pe ya mabe. Meto moni mamisi temso zo sala toujou bo lamu ezo lekebele. Bala mama to loba pe mba verite. Bala mama na vie, to sala ka bolamu. Bolamu ele kaka. Mabe zala mukie. Ezala kutute bolamu ele kaka. Po to ana bana. To zala ba fami. To ana ba ndeko. To ana ba relasyon. To sala bolamu ele ke bere na sa moyo bala mama langa. Kwizi yanika pesa ane ka konsey.
Bino mo bolanda mama Teresa bomoni mwa santonda njota. Mwana muluba mafute tonda mama Teresa beauté plus beauté bomoni na miniature wana. Aye kaka koloba malamu ya sila bisalu. Muto azondi ma mama na biso sila bisalu pourquoi pas? Ce qu'on dit SB, Baba Kuku nyoso toko soutenir yo. Eza bon parce que biso Baba Kuku toza la ka ini. Biso Baba Kuku toza na amour. Biso na Baba Kuku toza vraiment na kati ya SB wana vraiment toza soutenir même si na biso na tous les domaines. Biso toza na toza toujours msana. Biso pona même si na biso zala toujours à l'aise. Ala la l'aise. À réfléchir bien parce que ba film a kitoko na kitoko njamba to lise na sagesse na intelligence na discernement aza la protéger na Jésus-Christ bande konanga bino mo bola na mama Teresa ndenga zolo ba bola mwa mamis bokola na mama Teresa ndenge moko zolo ba onyo to le kakana kacha SB bokola nda bien ko le ka cuisine Yannick na zo balancer siko ba jobola na mama Teresa ye moko ndenga lobi mwana moluba ya tongo mamwa joa ka très bien a cartona o toujours a sala mbusala na ye ngala benga kasila bisalu génération à génération. Génération à génération, mouta théâtre, mouta ma boke, même si na bana 2000, même si na biso a ko joué. Il s'agit comme moi na ya 8 ans, même si na biso a ko maka. Il s'agit comme ma tata, moi si tata lek a kartona ka barol ne kito, kwa abwe bazi wap. Ya bwe zaka na kacha SB, koto yo kabilengi, babibi lengi ye. Bokota, bokota, bolanda, na balansye siko bolanda, mama Teresa, ndenga zolo ba bolamu andeko na ye. En tout cas, sali kwizi ya niki TV plaisir, ya ona memeli ba vwe vwe ba boni, nanga baba kuk bolanda, ngo tre bien na boke binyonso. Aide, quand
J'espère que okay, maman Thérèse a bien. Eh bon ami maman Thérèse a bien. Bino mon boye bindenge maman Thérèse a lobaka. Boye bi voana e boye bi e bien bande konangai. Kuizi yani kazo la la teba na maman. Kuizi yani kazo sala toujou moussala. Nende ka mesana ko sala. So ki to moni li kam na lobaka. Boza la branche, boza la linye. Poto meme la kabino toujou. Eh tozo na tozo sa vraiment moussala na biso. Babi biso to loba na biso teme boulonde leka. Boulonde le kamalobane ebele ango moni mams na biso zo formé biso nyo tout de pro de loin tozo sala toujours musala na biso nenge ka to mesana ko sala bala mama nga bokota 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 bo s'abonner bo commenter bo aimer bo partager vidéo par ci par là s'il vous plaît et ko sala bien makasi bo soutenir baba kuku nyo soto za na mu toza ini kaka nde toza na mu kaka nde toza ini nde tozo soutenir biso na biso tozo soutenir mams na biso na tout le domaine baba kuku. Oye, baba kuku, oye, kaka bongo eko change te kotika la kaka bongo, esbi toujours likolo, egle, si la bisalu génération en génération, wane lobi cuisine yaniki TV, génération en génération, okome mabongo, tina 2030, ba vrevo babone nanga, ona meme la kibino yangwana, nande la bino atro, nengko pe sa ba merci. Na ba mama nyoso ba papa nyoso o balandi video o e bandeli tisuka na pesi ba merci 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 nzamba lola pambola bino ako kisa ba posta tema la bino mofuti malamu ezaka kasienia nzamba lola a pambola bino ke Dieu vous bénisse à la prochaine bye elombe elomba bituma na ngai nzambia lola elombe elomba bituma na ngai nzamba lola elombe Elombe, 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 el